Shalom, shalom bandeko na ngai na meditation na biso na tongo na pokwa na lelo po tokota na partage, tokobondela. Merci Seigneur Dieu de gloire, Dieu de miséricorde, topamboli, tokumisi yo mpona partage ya lelo na pokwa ya lelo. Simba moko na moko na biso lokola ozalaka derrière ta parole pour l'accomplir. Papa, accompli parole na yo, tobebisi nyonso bokeseni, nom puissant de Jésus Christ. Sunga biso Nzambe na nkombo na Yesu, amen. Ntango na suka, ntango na esambiselo, ndeko na nga, ozala mayele, oyeba etamboli na yo na se na moi, mpo ete tokosambisama mokolo moko. Soki misala na yo eza malamu te, okokende na moto. Donc tobongola mitema. Partage ya lelo eye mpo econdamner biso te, mais eye kaka mpona koyebisa biso ke totambola. Mokili oyo ezali ya biso te, toyeba wana tokotia metambe na biso, wana tokotia makolo na biso. Alleluya. Sans plus tarder, internet epesaka biso temps mingi te. Nalobaka ntango nyonso, nabetaka se te, mutu oyo alingi kozala pa moko na biso, mpo tobandaki Apocalypse depuis na ebandeli, akota na chaîne na nga oyo eza na nkombo ya Easy Label Espace Baraka, akota na Ipema Baraka to Baraka Ipema oyo eza Facebook na ngai, akotala bacassette précédente. Tokokende mpenza na likolo moko. Tokomaki na Apocalypse 18. Sans plus tarder, tokomaki na Apocalypse chapitre 18, verset 9. Nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ: «Et tous les rois de la terre qui se sont livrés avec elle à la débauche et au luxe pleureront et se lamenteront à cause d'elle quand ils verront la fumée de son embrasement.» Balobi, Bible eza koloba na biso, baroi nyonso ya mokili oyo, baroi nyonso ya mabele oyo baselivraki na débauche, na luxure, bakolela, bakose lamenter ntango bakomona moto, makala, bafumée ya moto ebanomata, ntango bakozika na moto. Ndeko na nga, nzembo elobi ntango na suka, ntango esambeselu. Lelo yo ozalaki na yo un bon pasteur, okoti na yo koto kuna, obi baninga baotambola na bajupe, baninga baotambola na bavoiture ya lolenge na lolenge, baninga bazolata bamarque, baninga bazosala boye, tika nga mpe nakende kozwa badon wana ezoya na baÉtats-Unis, tika nga mpe nakende nakóma un pasteur célèbre, évangéliste, nga mpe nakóma. Pardon, mosala lelo ekóma moto nyonso faut akóma pédé mpo azwa poste. Ekosala nini? Tika napesa nzoto na nga mwana mobali, nabima na ye lokola moninga na nga mobali, nabima na ye lokola nakomi mwasi na ye, mpo nazwa poste ya directeur, ngai mpe bamona bandako, nasomba bamapango. Vanité de vanité. Alleluya. Nga mpe naa na nzoto na ngai ya kitoko, nga mpe faut na exposer yango, nga mpe faut nazwa mbongo, faut nasimba kisi. Alleluya. Ndeko na nga, balobi bato oyo nyonso bakose livrer na luxe. Yo moto olinga kolata, tala kolata ndenge ememi yo, olobaka yo il faut saper, il faut lata. Religion ezali religion mpo na yo, ozoloba eza religion na yo, kitendi eza religion, okomisa yango religion na yo. Balobi bino moto bolingi luxe, mpo okendaka bapoto, osalaka bavoyage ya ndenge na ndenge, olata, olalaka na ba 5 étoiles, c'est bien ndeko na ngai, mais yebaka un jour, mokolo yo okokende na kunda, okomema ta eloko te. Tomonaka baprésident na biso ya kala baleka, bakota na kunda, bamema ata peigne te, ata or moko te. Ndeko na ngai, kanisa etamboli na yo na se na moi, kanisa ndenge oza koperdre âme na yo likolo ka ya babisengo na mokili oyo. Lobi nango, ndeko na ngai, lobi nango, ntango ozala na kunda, okozala yo moko. Lelo vantard oyo ozosala, soki okoti na kati ya place moko to bar moko, baza kobenga yo na nkombo moko boye, baza koyemba yo na badisque, mais lobi nango, mokolo na suka, okozala kaka yo moko na kati na kunda, na séjour de la mort. Okovanda wapi? Obongisi bandako awa na mabele, bongo ndako oyo okovanda mbula na mbula tikino Yesu akoya. Nabetaka likambo ose te, bakoko ya bakokolo ya bakoko na biso bakufa. Ti lelo oyo Yesu nano aya te, baza wapi? Na séjour de la mort. Baza na séjour de la mort. Séjour de la mort oyo toyokaka lisolo riche na pauvre. Pauvre akendaki kovanda na sein d'Abraham, mais riche avandaki, azalaki na moto na séjour de la mort. Abandaki koluka ata litanga ya mai amela, abandaki koluka ata pauvre Lazare akende koteya bandeko ne baza na mokili. Mais balobaki: "C'est déjà trop tard, okoki lisusu te." Ti lelo Yesu aya te. Riche wana aza kaka na mboka na tourment, na place ya séjour de la mort. Ndeko, yo lelo oweleli luxe, yo lelo oweleli lokumu, bayeba yo, babwaka yo, batangaka nkombo na yo. Mais un jour, alleluya, soki oza mayele, sosola, kokomisa motema no libanga te ntango oyoka bamessage ya boye. Tobandi kokita na 10. Balobi: "Se tenant éloigné dans la crainte de son tourment, ils diront: Malheur, malheur, la grande ville Babylone, la ville puissante, et en une seule heure est venu ton jugement." Balobi bato bandaki kolia na bango, ntango yo okokufa, bato bandaki komela na bango, oyo bandaki kobima na bango na bondumba, ntango yo kozwa sida, ntango yo kolala na mbeto ya hôpital, bato wana babi bakotema mosika, bakomi oloba: "Malheur, malheur, tala mwasi oyo azalaka mwasi kitoko, mwasi ya sango, lelo ota ndenge akufi, elongi aza même méconnaissable, on sait même pas voir son visage tellement elle a maigri, elle est devenue maigrichonne, on la reconnaît plus." Ndeko na ngai, mais lobi lobi lelo baza kokumisa e mwasi kitoko boye, baza kopesa bafleur, baza kobwakelo bafleur. Mais lobi balobi bakomi kotala: "Tala Babylone la grande ville ya sango etombe." Ndeko na ngai, azala mayele. Na 11 balobi: "Et les marchands de la terre pleurent et sont dans le deuil à cause d'elle, parce que personne n'achète plus leur cargaison." Balobi bamarchand babandi kolela, bazopleurer, balobi akei parce que bato moko, mutu moko te azosomba su biloko na bango. Bamarchand banini? Bato oyo bayaki kosomba, bato oyo bayaki kopesa mwasi wana maladi na bato oyo apesaki maladi bakomi kolela, batikali. Balobi: "Oyo tolandaki kitoko na ye, tala lelo apesi biso maladi. Biso bato totikali, sort na biso ekozala wapi? Tobebisi mabota na biso, tobomi basi na biso na ndako likolo ya bonzenga ya mwasi oyo, likolo ya kitoko na ye. Tolandaki bataille, tolandaki baforme, tosuki wapi? Likolo ya mobali kitoko oyo ya mbinga, tolandaki ye, apesi biso maladi, tokosuka wapi? Ngai elenge jeune fille boye na maladi oyo na nzoto, naboti nanu te." Alleluya. Na 12 balobi: "Cargaison d'or, d'argent, de pierres précieuses, de perles, de fin lin, de pourpre, de soie, d'écarlate, de toute espèce de bois, de senteurs, de toute espèce d'objet d'ivoire et toute espèce d'objet de bois très précieux, en air, en fer, en marbre, des carnels, d'aromates, de parfums, de myrte, d'encens, de vin, l'huile, de fine farine, de blé, bœuf, de brebis, de chevaux, de chars, de corps d'âme d'homme. Le fruit que désirait ton âme sont allés loin de toi. À toutes les choses délicates et magnifiques sont perdues pour toi et tu ne les trouveras plus." Babi bato bakomi kolela, balobi: "Okei maboko pamba, baor na yo, badiamant, bandako otongaki, bavoiture ya luxe oyo otambolaki nango, otiki yango. Âme na yo." Bato bakomi kolela: "Âme na yo ekei wapi?" Ka nde moto soki akufi, toyebaka te akei wapi, ake na mboka nini, ake kosala nini. Balobi: "Âme na yo, toyebi kote ekei te." Bato bakomi kolela, bato bakomi kose lamenter. E atiki bandako ye, papa oyo atongi ye, papa oyo asali boye, etikali na mabele oyo. Ndeko na nga, balobi: "Allez, faites de toutes les nations les disciples, en commençant par Jérusalem." Donc parce que badisciple bazalaki bato ya Jérusalem, balobi bobanda awa mpo koza bajuif. Ngai mpe nakoba mboka na nga Congo. Boyebi moto atonga Sozacom aza ti lelo? Boyebi ye? Boyebi moto atonga CCIZ? Biso kutu tobotami te, toye kokuta yango. Bandeko na nga, vanité de vanité. Boyebi moto wana aza wapi na séjour de la mort? Toyebi te soki aza na sein d'Abraham to azali na moto. Ndeko na nga, Satana afutaka te. Yo oyo lelo ozomonaka epasi eleki, nake oluka marabout mpo pasi eleki nga, nake koluka marabout mpo abongisa vie na nga, naza mwana mobali, nakotia motu bakata. Ndeko na nga, motu wana mpe okoki kotia, bakokata yango ko. Alleluya! Oke koluka marabout mpo na nini? Mpo liaka bien, omelaka bien, ozwa portefeuille oyo ebimisaka mbongo yango moko, mpo bayembaka yo na banzembo, bachanson mondaine, profane. Lobi nango okomema te eloko te mpo tonga bandako. Lobi nango âme na yo. Bible eza koloba na biso: à quoi bon moto azwa nyonso ya mokili oyo mpe aperdre âme na ye? Ndeko na ngai, nalingi koyebisa yo, âme na yo moto eza motuya. Âme na yo eza motuya koleka na nzoto na yo. Na mokili oyo, biso toza bapassagère, yango tokufaka. Toute personne est passagère. Biso nyonso toza bapassagère, tokufaka. Mais ndako na biso eza éternité. Balobi bato bakufa bazonga asusu te. Donc tokendaka place moko, tovandaka pour l'éternité. Place wana tokendaka, est-ce so otongi ndako, otongi ndako na yo, okotonga ndako na yo na nini? Na misala na yo oza kosala ya malamu na mokili oyo. Mokili oyo eza lokola oza na classe. Mwana classe, ntango ozokee classe na ntongo, soki otangaka te, soki oyebi koréviser matière na yo te, soki oyebi kotosa baprofesseur te, soki oyebi kotosa ngonga na yo ya koya na classe te, okoéchouer. Mokolo bakobenga examen, okoéchouer, okozala na soni. Yango mokolo tokufaka, place tokendaka, koluka te ozala na soni, koluka te ozala na soni, okende place ya humiliation. Ndeko na ngai, lelo ozosepela na bachose éphémère. Bato combien bakufi? Ndeko na ngai, bolimbisa ngai naloba, tomoni sœur na biso Marie Misamu akufi. Abandaki kopusa voiture, akomi nango ntina hôpital ye moko, mais ntango âme na ye ekendaki na contact ya voiture, ayebaki su place eza te. Atongi bandako na ma campagne, atiki yango, amemi ata eloko moko te. Bakundi ye na honneur, bato baye ebele, mais na cimetière sikoyo atikali ye moko, ye moko. Ndeko na ngai, yo moto olobaka nga naza artiste, bakokunda nga na honneur, ata bakundi yo na honneur, mais moko bakokende otika yo, okotikala yo moko. Mais bawei en Christ bakozala ye moko te. La Bible ezoloba: ntina kunda nakozala na yo, ntina kunda nakobatela mikuwa na yo, ata moko te ekobukana. Ndeko na ngai, sosola. Ndeko na nga, prends un temps de réflexion, réfléchis un peu où tu vas aller, réfléchis un peu, réfléchis un peu ton sort sans Dieu. Sache-le que un jour, Dieu t'appellera au jugement. Quel sera ton sort devant Dieu? Alors, c'est à partir de ce que tu as fait, comment tu as marché sur cette terre. C'est à fonction de ça sera ton jugement. Mais bien aimé dans le Seigneur, Dieu existe et le jugement existe. Seigneur Jésus-Christ était venu sur la terre pour nous montrer comment nous pouvons marcher dans la sainteté, dans la crainte de Dieu, dans la prière. Et puis Jésus-Christ nous a dit: prions sans cesse. Alléluia. Bandeko na nga, tokangama na liloba. Ndeko na nga, biloko nyonso ozomona na mokili oyo eza vanité. Surtout na mikolo oyo tokomi, ekomi mokolo na suka. Baguerre ekomi partout. La Bible déclare: on parlera de la guerre. Guerre ekomi partout, kimia eza te. Na ba États-Unis oyo toyebaka te ke États-Unis bakoki kosala likambo moko ya makasi, na États-Unis bato baza kobombarder. Na États-Unis, na États-Unis oyo bango grande puissance, mais toza komona lelo baza kobombarder na bafrance, baza kobombarder partout. Lelo oyo omonaki Poto nde eza lola. Soki oza na Poto, oza na sécurité. Poto eza sécurité te, Poto eza sécurité te. Lelo oyo bango moko bazozanga ata place ya kokende. Ntango na suka, ntango na esambiselo. Partage ya lelo eye mpo econdamner yo te, eye mpo emema yo na vie éternelle. Ndeko na nga, bongola motema, Jésus revient bientôt. Alleluya! Nzambe mpenza apambola oko tozali, Nzambe mpenza apambola yo. Amen.